Nzambe na tiki bevi na maboko na o papa. Tala ndenge ba oyo kosela bevi makambo. Bakangi sila kuna na makambo ya mobali na ye ya kala. Alors ex mbanda na ye kolakisa ndenge baki bambanda mwasi ya tata manini. Alléluia. Mais bango basuki wana te balingi babambela bevi. Alléluia. Oh bevi avec moi ça papa major. Nzambe yo moko sala bevi oyebi bakalite osalela bevi. Soki ke papa major alekaki na nzela bevi. Est-ce que alingaka tika bevi? Anga tika ete. Eyaki na kaka relation misala. Bevi asala ye nzela. Papa major asika na ye nzela. Nzambe pesa papa major mutema ya kosuka. Tant qu'on de France, apportez mida plainte. Amen. Madilo s'appelait Nassira pour la star. À l'époque, si la Naki star n'a été nini. Oh, Madilo a l'ingaloula. Babi tangwana déjà maman na bangwa zalara déjà makambu. Azara ya opesa makambu. Ah, hello. Yangwana bazwaka temps ya kosepela pe na ye et côté na bino bazwaka na bango temps ya kosepela te ba mondaka kuza te loko moko te. Soki Madilo alingele la kaya, alingele na ki star te. Alingele ka po na moi so sala vie. Moi so sala vie. Asala cop. Cop nini? Kopo baba si basala. Donc ba petit ba oteka nini. Ba oteka nini. Sans plateau. Mariage coutumier c'est nga moi ba liputa. Moi nini boy mais si la kana nzoto ko latela ba liputa. C'est ça le problème. Yimtata ku jama va couper ko to mukusi bo liputa ola tete pour la nini. Na lobi état oya gabi yela ki fait on bino ba mona ki état normal. Azani normal. Oye bi ta la bien. Na kufa ziko ka papa mo ba alors ta ba uza kutambla to uza bi. Tala. Est-ce que mon est entré Gabi? Na bien. Entré ya Gabi. Oh. Protocole ya ko tika e a chelo boko bo bonete. Ah. Ya. Ya Gabi comme la première ya nini. Ya ngiras. Artiste na biso ba sa fierté ya mboka na biso oyo baza bien ba mutie o ba na mauvaise foi ba ebelé les ba satir 100% ma mauvaise foi ba oza ba sila ba Gabi ba oza combien de pourcents ba mauvaise foi ba tendresse niminga ba combien de pourcents ba combien de pourcents ata ba 98 kami ba ene ba 2% kande ba za yango wana omoni Maxi lelo aye kolela donc aye kozwa mayele kota omoni ti libala Maxi kufa peut-être aye na passé moko boye donc soubassement ma bemo bo pe pasala ka yango wana donc et réclamer makasi OK je vois to mona ba guerre na bango na ba Gabi témoignage ya Gabi qui na mabe ba guerre parce que nga wallahi bilahi eloba ya mwasi soki parmi bato bapanza libala Maxi ya Gabi na kati nzambe na ngai owa kwa tengika kombo mais oui ya Gabi aza na kati masala ndumba aichen na sala ya Gabi wana misale keju na Maxi Maxi aichen ndumba Madame Levi aye fait tourner na Sony aye na Sony amona ke babalinga te babali na bango mbanda na ngai par rapport à maman omoni eloko esalisi bango ba analyse salwana ba analyse sans tête le quoi sardine parce que femme est censée comme Mida donc aza même pas digne ya kozala une mère donc oui na normalité ndenge aza na poto bongo nga pe na prière na ba botole bana bango nyonso awa ya Gabi ya kolela ati amona libala bevite
amona feti te soko libala maxi oyo bango bakendaka mobala maxi oyo bango bayebaka oyo mobala maxi atie iji bango mpe batie ijan esuka wapi babaso eke bongo na première phase nde oyo omona soki okosani okozwa zemi mama miso abi abotama ebandi ye apres ayozomona yaya première phase de ebandaki to eza deuxième phase sila asonakakile depuis akati ya suki ana Dadi depuis akati ya suki atia tetira jaune alatako bachokola boye akanisa makolo kwa mwa classe ndeka ayozomona ye wana première phase to deuxième lolo oseka makasi funa seka amina parce que makambo nyonso oloba ya lokola mai yoloba nani yaza na première phase to deuxième phase sila sila deya dépassé deuxième phase mais tout le monde ndeko na biso kofana na biso avandaki na plateau abike ndeko babangi akosi ana eloko moko taloba e vérité akosaki na ye na akosi oui akosaki lokola bango projet na bango bit na bango passion esile ya nango maboke te yango moni na bato bapembeni ne baosala makasi industrie maboke ekufa te place alo banzolo bamabe bango lokola mama na bango baye kotasaki ndumba ya sila te place eleka te nini exo lokola baye kotasaki ndumba sila bango mpe balibani bazala lokola unité de mesure la reine mère baluka sikoyo basala nini mpo bevinda lesaka basaka nini todiembela tokangisa likambo ya para major omonte oh bato so pe ba ko sa cop na maboke baza oui ayela na ye cop a comprendre que so na ye ba chenga caméra ba camérenga naozwa shida naozwa cop this banani oh kasi mona na misala si ba ya gabi nzambi akangie oh yo ma te ya gabi avec ta misala na viva viva mpona koyeba ke mutu nkombo madilu musicien nkombo madilu ayebi me koyeba banzembo ne aoyeba te aoyeba te ayeba na ndeni sila nde abongi ayeba baalbum nyonso ya madilu siko place ane hypocrisie eza wapi pike eza wapi aseki mpona nini obanga kooseka te omebayebise nzembo ya madilu akoseka na Wanza pitite azomona ke qui se sent piqué connaît l'affaire. Oui. Pour baba ku basiliki. Ba osikela nini? Basiliki par rapport à ba ko sikela ni ye mamo international a osikela ni mwana chiba wa osikela ni. Obi si la banga ta banga pe kimbinga mabia na. Abo cheka na genou ni akabole kati. Bako banga nyo sana nzena ona obanga. Mais maman mams na bon pazala azala déjà. Azala de nda abi soko tali makolo na ezala ka soué. Abi zana ngo soué pembe mora kitoko. Exo, to avancer. To avancer hein. Mais ce que Maxi nzamba sunga ke mobala ye abali ye ola bomba mobali ne bien ndenge lelo o madame Bevi ado est-ce que yo mobali ya madame Bevi est-ce que yo do mona no batata ba solo jamais ata mukolo moko te siko est-ce que kombo wana balobaka ya mobala Bevi yo vérifie yango so eza solo na vérifie te répéter mutaye biango azate toyebi kaka mutu oyo asibir opération ya monene
oyo ekoki kosala ke ya sila nzambe na ngai abakutongo bakoya wa seigneur autant le deuxième épisode pour nous confirmer bien. On va confirmer pourquoi? Parce que batu ya sila ba sala ki be émission ba osala quoi ba couvrir le koana. Parce que y a abeta ki na yango. Abeti yango mais abeti on a ndenga ba systématique. Asala le quoi ko boya sila. Mais l'émission a tout ayo pena ko confirmer que sila ki moi c'est madilu. Mais non, Exode doit utiliser qui est surtout mon utilisation dans moi souvent et donc botakangane j'aime pas ça pour un adulte bah on peut jouer na ite so moni un adulte le rôle maman Thérèse ya gabi ba jouer na bango parce que baza ba adulte na nzoto boye kotala mais na mutu baza ba adulte te ba qui est Et voilà, entre tension et réflexion, la vérité prend forme. Bienvenue, mesdames et messieurs, sur notre chaîne Haute Bascule. Chers internautes, malgré nous ne connaissons pas les noms, mais nous vous honorons cet après-midi. C'est pourquoi, raison pour laquelle nous vous disons, mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Ça dépendrait de l'ère à laquelle vous allez nous suivre en ce net moment. C'est moi, votre humble serviteur, le petit-fils d'un bon maître, l'herbe des castes, l'artiste. Je suis Exode Mikebi. Voilà, nous sommes sur Haute Bascule. Balobi bango kuna toko basculer bango bino boko loba biso toko sala musala tozali toujours na Haute Bascule. Je suis passé sur ce plateau, je suis avec Darlene Love CPI na bango. C'est avec elle que nous allons essayer de parler nyoso so les cas dans le monde artistique, précisément na artiste et comédien. Alors nanya salaki mabe nani ayaki po anuire mutu mususu nyonso to koyeba on a CPI de la presse Darlene Love. Je profite pour dire un grand bonjour à celui qu'on appelle Esta Morena, la parisienne de l'X, Joyce MJK, Jessie Moulombo et pourquoi pas dire un grand merci à Esther Moussiana, Eldine Mikebi, ma petite sœur chérie, Eldine Mikebi. Voilà, je suis avec CPI Nabango, vraiment Darlene Love que j'ai dit déjà. Bonjour et bienvenue. Bonjour Exode Mikebi. Bonjour Nabalani la biso nyonso ya Haute Bascule. Bonjour na papa Tigre nga bango bonjour spécial ou bonsoir spécial na papa Tigre manager d'Elix. Voilà. C'est grâce ya ye de lelonga na yo toza awa. Voilà. To basculer et puis to réfléchir to pe sa vérité forme. C'est ça. C'est ça. Bonjour na ba famille Libota nyonso. Bonjour na madame Belvie Candy, Poutine de l'écriture, au capite de l'écriture, pièce rare de l'écriture, Exode Bikebi. Mituna yo ba réponse ezanga surtout marambo na roloba ou analyse on a la plus et engagé nga parce que naza adulte et engagé yo et engagé nga muto ya tekeo non Exode ndo utilisa qui est surtout mon utilisation dans moi souvent et donc botakanga ne j'aime pas ça pour un adulte ba ko jouer na été so moni un adulte le rôle maman Thérèse ya gabi ba jouer na bango parce que baza ba adulte na nzoto boye kotala mais na mutu baza ba adulte te ba na mutu moi réflexion za muki mais nga na ba faculté na nga nyonso est en place en plus naza mukolo naza majeur bien vacciné na ebini ona oloba. Voilà, émission Nabiso et Bandi, vraiment, Tozana, Darlene Love, na émission Nabiso, vous avez droit de savoir. Darlene Love, Lilo Moye, Tozo comme on a filmé Nabiso, Le chemin du chaos, et comme déjà dans le 10e épisode, je crois, Lilo Nassi va représenter Nabiso 11e. Tozo mon Madame Belvie, Azo ko avancé, Azo qui ne débat plus de 10 épisodes, hein. Merci beaucoup Exode. Film la biso Le chemin du chaos. Soki tozongi moi muke na
la meurtrière, donc meurtrière, film même ce où t'es aussi là, Madame Bevi en tant que leader, en tant que aigle, à mon a déjà dans Musika. Parce que Marambo et Salamaki na la meurtrière, tout le monde qui a retomber dans. Tout ça qui meurtrière, à Zanakati, il y a film.